Malembe, tukende naye. Eh, monsieur. Papa. Ok, comment on a? Comment on va Charles? Charles. Mvuya. Charles Mvuya. Ok. Siko bazwa kibino wapi? Bazwa kibiso na Congo Central. Epa ya nani? Na Congo Central, pour parce que ezala ke projet. Epa ya nani yaki kozwa bino? Mutu azwa kibiso fara. Fara. Oui, ye va na lukala. Pour parce que ba yebani na bantu wana bango ba yebani na bango nga biso to yebani te biso yebika ka ok siko projet ba yebisa bino ke bozo kende sala ni na Kinshasa projet ba yebisa kibiso makamunyo eza na kati ba yebisa biso premièrement maçonnerie lokola technologie eza évoluer ba mindele bazokuta poto bazo ko bosalisa baza ko yekusa biso misala fo ya formation wenga ba mindela ngo première équipe yeya première équipe délégation yé et moni biso et puis te poser ba question to lingi teke non lobby tango to koma boye o musala ya kisoda bon ok siko butu wana bosala ki rassemblement wapi ya on a zoye bisabino bosala ki combien bosala ki combien biso na gisantu bosala ki combien na gisantu bazwa ki 6 personnes 6 personnes siko rassemblement bo place bokutana ki ezala ki wapi po boya aho potoko te Kinshasa po bango ba wuti matadi bazwa ko zwa ka ntsela bazala ki na bisi baluwaki bisi ok bisi wana munene baluwaki tangu to komi na Kasangulu wana atana ke ngabi to pemela au to koma banda soki 4h bazo ko kotisa biso 23h gas place wana ba debe ba ba kotisa biso na Kinshasa 23h nga na yebisi bango nga place wana debe bandi ngadi na mona vérité te bo parce que soki eza projet siko tina nini ke no bo kotisa biso butu ke no biso bantu zo mema bino tiba me biso le col 23h wana moya to yeba ke no côté o commune ni biso yeba na te to kotika to talega boina liboso voiture yi bon et tourner bandi ko landa siko munduki bapesi bino te to mema chef va là biso ka bateni bapesi munduki te ni munduki donc munduki ezalaki loba bapesi kaka teni munduki bapesi biso ka teni munduki eza te ngabi tango na moni nanu teni na yebisi ndeko na nga wana yo oyebi kobeta munduki natika kobeta na nga munduki te chef ok na yebisi ndeko na nga wana akrita akomisa ngabi omoni siko bakambo lukelinga siko awe komi lokola ndenga okoti moyo